wana kongo bana Kinshasa balobi chaîne YouTube eza moko Le Vic Film Studio Nabie, bisika boyebe yanga kuna en tout cas, mon mona nga suite na commune de Bakoto. Kuna na za suite bo za peza pete bo talaka. Awa na Le Vic Film Studio biso wana to jongi lisusu, to jongi makasi, to jongi to kobange sabino te kasi to kosepeli sabino. Meilleur chaîne à YouTube. Tous abonnés ensemble nga na bino. Bosso ba réalisation kitoko, ba film kitoko, ba théâtre kitoko, ba information kitoko. Biso nyonso mucha bi direction moko, tous abonnés, bon s'abonner, ba s'abonner massivement na Le Vic Film Studio. Na Le Vic Film Studio. Tu peux maki bokanisi to lari te to yeah.